Bana na Nzambe mbote na biso. Lelo topamboli bino lisusu na kombo na Yesu Kristo. Topamboli bandeko nyonso oyo bozali kolanda biso bipai nyonso na mokili mobimba. Ndeko nyonso oyo azwi ba habitude ya kolanda émission na biso, ba exhortation na biso, ba conseil na biso na période oyo Nzambe amona yo. Bomoni tokutani lisusu na kati na équipe oyo ya makasi ndenge nazali kokumisa yango mikolo nyonso ya reportage ya ministère ya Peniel Mobimba ndenge tozwami lelo sous conduite ya papa na biso Alain Kinkela, okozwa frère Patrick, okozwa frère Yann, okozwa Marthe, okozwa Teb, okozwa Liliane, okozwa lisusu Pati. Bango nyonso basangani lisusu na dimanche ya lelo mpona kosungana na ndenge ete bilili oyo mpe exhortation ekomela bino. Ngai napamboli bango na kombo na Yesu Kristo. Napamboli basali na Nzambe oyo toza na bango bokoyoka mingongo ndenge boza kosenga selule na selule motu moko na moko akotia mongongo na ye mpona ntina na bandeko nyonso ya baselule na biso oyo tozwami na mokili mobimba na bisika nyonso tozali. Napamboli lisusu bandeko ya coordination, lokola coordinateur numéro 1 moko azali Nelson elongo na équipe ya technique bamasi na bamininga mosusu Nzambe apambola bino lisusu. Napamboli ndeko Rachel Bofaya oyo esika azali na Brésil. Napamboli mama Jackie Mbuta yaya aza kolanda biso, Odette Mankoto mpe aza kosala ke tozala na kimia lelo. Topamboli Gates na papa Francis esika bazali. Napamboli sœur Tania et tous les autres po batu bakomi kozela papa tangi komo la ngai te poani. Amen. Te papa otanga koma mutu nyonso te ezali ka moyen ndenge mission ezalaka okokoloba mwa kombo ya mwana mwa banini mais bozali ebele na mokili mobimba. Bandeko ya Panama oyo boza kozela Nzambe apambola bino nyonso. Penelien et Penelien tokomi kopusa na lisusu na mikolo ya makasi. Nalobaki mikolo eleki mikolo oyo ekomi mikolo ya batu bakabwana, ba divorce, ba désordre, nzala, bitumba, makambo ebele. Na pesi Nzambe merci pona ndenge bola sepelaki na matin ya vendredi. Nzoka nde bolingaka kombo mbutu boye na kombo bulu yek ya solo na bandeko nyonso tu boza ko partager ba vidéo na baninga ekomi lokola musala. Nzambe apambola bino lisusu. Tokomi na temps ya mbutu ya likolo ya haut niveau, temps ya perturbation. Bino moko bolandi ndenge bobi j'étais trop large et clair na ndenge na présenter ki likambo yango banda na présidence na sénat oya loba boye oya zonga boye na ba église mbutu partout à tous les niveaux. Mbutu ane so kende lelo ti nde tolobi na ba santé na kolia na biso boye bayango ti na mois de novembre pasi na Congo ekozala makasi koleka même ata na Rwanda koleka même ata na Angola po Angola babandaki pasi na bango ntango mbongo ekweyaki mais bakolia quand même ke eza te lokola biso na région il y aura que le Congo seul pour bako souffrir bien qu'Afrique du Sud baza na sommet pe ya passe na période pour baza ko tambola bitumba kute bimaki na tongo lelo na bamboka po bango na basoda mais biso nde passe kozala makasi tokonyokwama ba maladie ko bakisama ba maladie non pas kaka ya COVID-19 mais maladie oyo ekozala d'origine moko précaire na ndenge ke eye kaka boye mbala mo moto akufi babaki mort ya 2020 4 fois effectivement bosi bomoni déjà ne tout ça kokene 4 fois mais siko esprit de mort ne kozwa nani ba français balobi celui qui veut la paix prépare la guerre siko biso luka kimia na vie na biso guerre ni tozo bongisa poto éradiquer nzala bitumani toza kosala poto zwa kimia na nzoto na biso
puisqu'il n'y a pas de bénédiction sans sacrifice. Il n'y a pas de bénédiction sans combat. Makambo nyonso bozomona pote tolekana na kimia moko boye, il faut kozala na esprit ya bitumba. Bitumba na nini tobeta makofi te. Bitumba ya kobundela konte eloko enyokolaka yo. Eloko yo bundanaka na yango yango nde lipamboli ya monene Nzambe apesa na domaine wana. C'est comme ça diable babengi Satan na ba démon na ye bazobundisa yo po eloko wana ekoma te. Il faut que to bunda par rapport na ba point où eza kotumisa biso. Ndenge nazolo ba consoler d'une part, condamner de l'autre. Ou union c'est ba condamnation. Ba loi établie nde bitumba na biso ya vie yango wana. Pourquoi moto azali na 3 étapes les plus importantes na kati na vie. Il y a la naissance, il y a le mariage et il y a la mort. Comme 3 étapes wana. Première étape na ndenge na lobaka na dernière étape, la naissance et la mort, ils ont appartenu beaucoup plus dans Nzambe. Mais Nzambe a pesi mutu deuxième étape, le mariage, osa la choix na yo, osa libre arbitre. Si vous avez l'âge na yo par rapport à la naissance, et andengeni. Si vous avez 2 ans, 3 ans na planète Terre, vous avez la première naissance. Si vous avez déjà 20 ans, vous avez déjà la maturité, na âge ya puberté, vous avez déjà l'âge ya nini, ya positionnement. Vous avez se positionner dans la vie pour ébanir au sale. Il faut que l'âge de mariage, au kosala ndenge nini. Puisque tant qu'on comme en quarantaine, 45, il faut déjà au âge mosusu. Donc ba étape de 0 à 18 ans, c'est âge à positionnement. De mutazo positionner dans la vie à banana à lobby. Mais quand on a 18 ans, 29 ans, c'est âge à maturité divine, 30 ans. Aux alliés vraiment moto na kati na planète aux akotia misisa okoma nani aussi l'université na yo oyebi baccalauréat na yo oyebi déjà kozali nani kozala nani to tekaka nini osala kanini ovanda ka olala ka ozala ba relation nini héritage no ezali nini bénédiction ezali nini musano ezali nini eza âge moko ya kosakana te. Maintenant on commence de 30 tina 50 et comme âge ya ko se préparer pour la maturité divine au sala nyonso ya bon moina yo Nzambe apesa yebisa ngai na période wana oza na deuxième temps au babil le mariage oza na position ni zala maye le temps où eza ko pusana Bible lobi na biso mikolo ezali mabe racheter le temps car les jours sont mauvais yeso ayebaki albi mikolo ezali mabe mukolo oyo Yesu azalaki na jardin na mont des oliviers avant qu'akende amatati na mont des oliviers po azonga ti na Betania kele komata abanda koyoka pasi mpo na sort ya mokili atali ba constitution atali abona ke malheur ekosala eza ndenge pasteur Jean Paul aza koyoka pasi lelo mpo na lobi ya mokili mpe ya bato. Ne croyez pas que kimie kozala na mokili kimie kozalaka lisusu te kino Yesu akozonga. Kimie koyaka na vie ya moto oyo andimeli Nzambe na kondima na ye ya likolo na domaine moko na moko zali kotia kondima na yo ndo kolekana na domaine ya kimia par rapport na bolingo na Nzambe mpo na yo. Soki mpo na mokili o kimie kozala te. Guerre eza ko se préparer na ba domaine nyonso na Congo partout na est bazo préparer même butu bazaka na ba plan guerre. Et nde tozali boye bazaka ko bunda na ba plan ba politicien bazaka ko bomana. Tanto comme na tango bato baza kofinga même mokonzi mboka place ko kabenjir ye place obunda na ndenge nayi mais tant ba kendo sa ba alliance na biso tozalaki te na biba sala alliance na moto oyo Nzambe atindi to tata molimo na yo alobi ke Nzambe a révélé oko sala alliance personnalité na lobaki yango makasi ba alliance oyo nyonso basale ko lekale ko kwai ko za pambe ko bebisa mobule ko zala il y aura la trahison bomoni yango à l'espace. Tout ça politique, mais il faut trouver la vérité. Un homme de Dieu verrait avertir clairement. Comme j'avais dit, puisque ce qui passe à l'alliance, c'est Mbutu na bamakamu biso monde na lelo. Na banzalo to kota nango. Et ça pour na bamakamu na bamu mususu. Covid-19 peut y ko bakisa. Et comme il raison, mais après Covid-19 pour les alliés éternels te koleka. To kozonga na ba situation oyo ce qui otali oyo ki mawa. Ya momoni mon Christ aza ko yeko la Bible to kolanda tata moko molimo il faut bakisa kondima na ye to kobika kana kondima pour troisième étape ya moto ezali la mort tango kozonge pa na nkolo Yesu
okozongisa molimo na epai na nkolo Yesu mokolo Yesu akoya okokende ko défendre nini okorépondre nini okozala ndenge nini ekoleka na ndenge nini okomata okozala wapi na paradis to na moto ya libela okorendre compte na makambo nyonso osala na mokili tala pourquoi nazosenga na bino oyo boza kolanda nga lelo bosala bilan ya vie na bino bozwa conscience otala entre la naissance le mariage et la mort ngai Jean-Paul Makoni naza na étape nini ngai mon passé fona ba bien naza sikoyo na étape akozela fin puisque kobotama na botama mariage yango naza na yango nazobunda et puis sikoyo nakomi kotala ndenge nini nkolo Yesu akoya yango moni étape oyo eza kotungisa yo eza kobunda na yo oyo oyebi koza na période yango na temps na yango il faut tia bapotentiel nyonso ranimer baforce maxime bapotentiel na yo bongisa domaine na lutte mpo ozwa solution ya domaine wana oyo yo ozali sikoyo kotraverse na mokili soki ozozela kozonga ya Yesu soki oza kozela suka ya temps il faut ozela yango na ndenge ya bolingo na Nzambe mpo Yesu ntango akoya na bomoi to ntango noyo ekozala na suka omona Nzambe. Jésus a lobby, racheter le temps car les jours sont mauvais. Abi, je reviendrai comme un voleur. A quoi le roi Moïbi na mokolo yo éviter. Bande konangai, ce qui est ça surprendre lelo. Ndé na moni ba directeur cabinet président Mosusu ananine akufika ka kela Allemagne baninga na temps oyo a lutter pour malgré bon continent a que d'Allemagne. Akomi kuna vie malade akufi bakundi ka kuna. Bakunda ke lobby. Azo ça n'est pas un directeur cabinet. Oh, il y a biso pe directeur cabinet, il y a na bolok. La directeur cabinet mikolo mokili makambo ebele. Frère et sœur, et sengele otala tana yo ezali tani. Mokili indi Afrique du Sud bi tumba na tonga ba wela biloko kolia me po ba tomba lia kamakasi. Lelo yo sala o confiné bango. Eza lokwa ba peuple ya Guatemala lelo na tongo alobi. Bi tumba po ba boy confinement. Et puis ba bandi lokwa ba lingaka ba tambola ba moni confinement ba bimi na nzela ba soda ba kimi ba koka ba bandite po ba lingi confinement te biso pe lolo na Congo ba bangi ma confinement po ba comprendre que so ba sala erreur Kinshasa na ba ni ba kosuka yango moni ba bito la taka masque motu nyonso e pas masque aux obligatoire ba do bimsa ko kombena ba de confiner yango po ba comprendre que ekoinda voilà pourquoi mokile baby yango na sengi na bino bola na moi tempo rapidement tozolo ba biso ebele lisusu tempo to te bino ezali déjà makasi okoko zongela ba mission notala kamba na mbala ezali le même matin molimo centre apesi pe o toza koloba les ezali ka kozongisa bino na nzela otala na kati na mokili toza na trois choses la plus importante oyo mutu faut yeba dans la vie il faut avoir un père spirituel. Tata mulimo wako yebisalo. Pourtant basa alliance batuna tata mulimo ote. Mais après alliance basa tata mulimo abonde, tata mulimo impuissant. Lelo makambo ça tata mulimo ya batu mususu azo yebelo on ya sala te. Mais ceux qui batuna ki avanga bandeko eko yinda. Frère, e yindi. Makambo zo yinda. Confinement, to comme na confinement ba kombo to ka kité. Frère, sœur, na vie il faut zala na nani? Il faut dans une église où prier Dieu. Église aussi côté aux samba ndam demba na penyen ba papa pardon tant ozonga pesa ka louange adoration pour tout récupérer. Alléluia. Na utia benzima makasi po basa la penza louange ngonde bolingi wana ba bito bima libanda. Nzamba za lokum. Il faut que louer Nzambe, louer les na mitema na biso mobimba. Na vie, il faut qu'on ait un logement et si qu'on tient comme motuna. Le lot fait tala okena poto tambola mokilo okena na mokilo mobimba d'aller en Afrique. On préparer l'île pour un logement. Et si on tient moto, tient kaya yoto ya bat. Plan na ezalini. Il faut à la maïele. Il faut botter la musique, il faut projeter esprit na bino. Ngai ba peneler na za na bango, o nazo bunda na bango na musala, bazali bana mo bazana écoute, bazana mayele, bino nyoso bisika bozali na moki ba peneler na bokenda, bozali mayele, bozala mayele temps ezali kokoma mabe. Yango moni photo se préparer, il faut toza na foi moko ya makasi. Papa pe maman, te ya bana na aussi la foi. Biso to kokwea na makambo oyo mokiliza ko prévoir te au monde diabolique satanique ba bongi cette po bobi musala na biso mokiliza ko démanteler ko déloger ya mona na sur la bino rapidement pour un petit thème oyo lobby
Rien ne m'arrêtera. Rien ne me stoppera. Alléluia. Amen. Je traverserai et je progresserai. Nazongi ndeko sami alobi yango kitoko tobandi lisusu malgré minute nzambe asala ndenge osala. So bazangi mega nzambe azwa lokumu. O bazanga ba mega nzambe mpe azwa lokumu. Esika tosuki mpo makambo kotanga bolingaki kilte. Tunga to se banini bolobi kilte. Kilte mpe toyembi te pour le livre papa Roma yemba. Mais to kumisika nzambe na minute oloba amen. Rien ne m'arrêtera. Rien ne me stoppera. Je traverserai et je progresserai. Ndeko Patrick elo terme la ezalité. Amen. Ndeko Yann elo ko stopper ezalité. Faire partie, il faut traverser. Au traverser, peut au traverser, au katinga bosa nini au progresser. Pour so peut de tout temps la Bible moi makambo benda mindo tout temps ata ndamu pour boyebi ke ba katisaki ezaka ba Israël ba katisaki mer rouge. Bino pe ba philosophe bolanda biso boyebi na bino déjà mais tout temps ata moi eloko moko ya ko katisa to ke na 2 Rois chapitre 2. Natangina pasteur ya liboso, pasteur nan. Pasteur Samin Khan. Donc natangi na kombo na Yesu. 2 Rois chapitre 2 du premier verset jusqu'à quelque part là ici pour nous 14. Lorsque l'Éternel fit monter Élie au ciel dans un tourbillon, Élie partait de Gilgal avec Élisée. Élie dit à Élisée, reste ici, je te prie, car l'Éternel m'envoie jusqu'à Bethel. Élisée répondit, l'Éternel est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et ils descendirent, je ne te quitterai point. Et ils descendirent à Bethel. Les fils des prophètes qui étaient à Bethel sortirent vers Élisée et lui dirent à Élisée, demande ce que tu veux que je fasse pour toi avant que je sois enlevé d'avec toi. Élisée répondit, qui est sur moi? Et Élie monta au ciel dans un tourbillon. Élisée regardait et criait, mon père, char d'Israël et sa cavalerie. Il frappa 3 fois et s'arrêta. L'homme de Dieu s'irrita contre lui. Et il dit, il fallait frapper 5 ou 6 fois. Alors tu auras battu les Syriens jusqu'à leur extermination. Maintenant tu les battras 3 fois. Rapidement, Luc chapitre 18, 35. Peut-être aussi sawana. Ce que vous avez Luc chapitre 18, verset 35. Comme Jésus s'approchait de Jéricho, un aveugle était au bord du chemin et mendiait. Entendant la foule passer, demanda ce qui c'était. On lui dit, fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'étant arrêté, ordonnant qu'on le lui amène. Et quand il se fit approcher, il lui demanda, que veux-tu que je te fasse? Il répondit, Seigneur, que je recouvre la vue. Et Jésus lui dit, recouvre la vie.
Ta foi t'a sauvé. À l'instant, il recouvra la vie. Il suivit Jésus en glorifiant Dieu. Tout le peuple voyant cela, louant Dieu. Alléluia. Bandeko na ngai na lombango nyonso toneka kotalisa bino kokatisa oyo ba Élysée. Eli akatsaki na bana mwana ye Élysée pe kondima oyo papa na biso roi Israël Joas azalaki na yango pe koloba lisusu na tango oyo ndeko na biso Batime atiaki kondima na ye po tango Yesu azalaki kokatisa mboka ya Jéricho. Batime alingaki kotika lisusu na situation azalaki na yango mikolo nyonso te. Amonaki qu'il faut à progresser, à traverser, à l'écart de la situation, à continuer à progresser, à ça la vie na ndenge mususu, tindenge azwaki kobiki samana na kondima zalaki na yango. Lelo ni naningi ko senga na bana na Nzambe. Na texte totangi tozo senga na biso biso totangi deja molai, yo tango ozwa tango na ndako na ndenge vandi wana na ndenge na confinement na yo wana, ozwa tango tanga pe Bible mingi. Pour Jésus a dit jusqu'à ce que je revienne, applique-toi à la lecture. Alors, tant avant qu'il y ait, il faut autant à mingi. On trouve nous un passage de belé tous autant. Pour vous soit temps on va n'anda aux autant à yango. L'ilo bananzambe qui m'a binoté. Puisqu'après tout, l'ilo bananzambe ezali seul moyen, seul molimu où il faut sunga biso, où il faut bikisa biso na makama pe na makambo nyonso. Mais tout le monde rien ne m'arrêtera et rien ne me stoppera. Puis tout le monde dit que je traverserai et je progresserai. Donc la vie malgré la tension d'étape, la naissance, le mariage et la mort. Et c'est le monde qui a la nzambe kati na kondima. Oya yamba yesu lokola mokonzi mobiki ici atia na mutu na ye que loko moko te na mukile kote le misaye. Et loko moko te na mukili oyo ayaki ekokanga banzela na yo. Et ndenge ozali wana okoya okatisi na esika oyo batiaki ndelo ezala satan ezala bato ya mokili yo kokata banzela wana bandelo wana otraverse et ntango okokoma na ngambo okotikala wana te okobanda koprogresse tina sommet ya bénédiction ya bomoi na yo esengeli okende tina extrême tina esiko nzambe abenga yo ozala. Jamais batu batie ba loi établie, batie ba condamnation, batie singa, balobi ke yo zali na singa, ozana lien, soko yo na mokili oyo yo ko balate. Yo ko liate, yo ko salate, yo ko bukate, yo ko botate, yo ko zambongo te, yo ko sala misalate, yo ko tangate, yo ko kolate, yo ko koma mobangete, po mama kufa kina âge wana, papa kufa kina âge wana, ndipo kufa kana âge wana. Nde to moni lelo mama kufa na âge wana, mwana mwasi ba kufa. A comme la agena leki en côté. Bisouba na nzambe. Toi ba que malgré Covid-19 all et yena mokili. Batu mosusu baza ko kende. Mais yo na mawana nzambe na bolingo nzambe ozali nango otia na motu na yo ke loko moko te ko telemisa vi na yo. Vi na yo ko telemate. Makambo nyonso ezali kati na yo yo landa ba instruction nzambe aza kopesa na nzela batata molimo na yo pe na nzela ba ndoto yo moko kozwa pe na ndenge ya kondimo yo zali nango bando yamba Yesu lokola mokonzi mobikisi na yo nde kotambola na kimia na mokili oyo mokili soko tie souci okopamboma te soko ozwi bamakanisi na yo lelo ntango oza kolala oza ngai makila libata naki na mokili na yo kotika kaka bato ngai vie ezali te biso boye likambo boye domaine boye namoni ça ne va pas souci soki kaka ekoti eye kotia molili na vie na yo eye kobebisa nyonso ya programme ya vie na yo esengi ozala lokola Élysée. Tango papa molimo na ye abani ko kende nzambe alobi na ye ke alongwa na esika azalaki abani ko kende mboka na mboka po akende tina esika konetolama. Élysée alobi papa molimo aza koyebisa mwana bino azokende mosika lelo nzambe atindi ngai boye bazalaki na place Gilgal na camp ya opération alobi naza kokende na Jéricho naza kokende na place boye naokende na Bethel yo tikala mais mwana molimo lokola yebaki eloko ezalaka na kati ya tata molimo na ye kondimo ezalaka na kati ya tata molimo na ye makoki nzambe atia na tata molimo na ye puisque jamais moto akotama mokili sans mentor atoke na mboka nini ata ozali wapi atuna sportif nyonso tuna joueur nyonso tuna moto nyonso azalaka na entraîneur na ye
Jamais aucun souka mukitio kotambola sans entraîneur, sans coach, sans père spirituel. Montonyo sur la carte na Bible patrie sur tata molimo nayi. Otuna inter tata molimo nayi. So zi David otuna tata molimo Nathan. So ko zi Élisée tata molimo Élie. So ko zi ba konzi, po ba konzo ba otambola mukilo na ba yiba, na ba izo ko kanza ba yiba kate ba dossier na ba mpe ko mona na mikolo ya. Ba tata molimo na bango. Ba zaki na masoloni leo yiba ko tata molimo. Lelo oyo bato wana nyonso ntango bazotambola na mokili bayeba yango bien il faut na papa molimo lokola Élisée azalaki tata molimo ya roi ya mboka Israël ya roi Joas yango moni Élisée ntango amoni abandi kokende papa alobi tikala awa nga nazokende nzambe abengi na Betel abi nakotika yo te nakokangama no nakolanda bisika nyonso tokende. C'est-à-dire que nakolanda ba instruction nyonso nakokeno tinesika oyo yo okotia makono kozaponga na kotika hotel na conseil na kotika hotel na kolanda yo na babizale na yo na makambo nyonso po ifo na yo kaka oyo zalaka nango nzambe na yo atiaka kati na yo komiki so mwana zalaki na yango bato bakanisi eza tetutesi mwana mutata alobitika de non confiance kolanda nyonso ya papa toli conseil directif. Lelo so ba konza mboka na biso lelo so bato basai ba alliance na ba landa batata molimo lelo to koza lelo na mbutu te lelo so ki mukileze na conseil moite lelo au monde Amérique ba na plan na ba Russie plan na ba Chine plan na ba mutu na ba plan na ba mettre na yi okozo ba pays musu ba ba mentor ba papa musu pe ba président musu pe ba papa na ba molimo na makamala na makamala yo muni mboka na mboka bazo pesa ba programme à confinement ba tandeng na ba ba musu couvre-feu ba misusu o biso boye o ba misusu boye ba misusu ba lubo sakate ba président musu ba le kutunga na kokanga batu te bo tambola mutu na pour avoir un mentor na mais biso ba Christ mentor na biso da Jésus Christ. Jésus Christ l'étoile brillante du matin, la lumière du monde mobimba lumière zakara epa na Yesu o tia tembo ke ne va pour ça nini lumière zali Yesu papa to va na kata na confiné o prière te. Moi, je masango melaka c'est na makolo. Yeba ke mukolo moko rendre compte na vie na. Il faut un appel spirituel moko oko kolanda. Batu yonso papa mulimi yonso baza mabete. O ngana olanda na okena yo bi ape mutu mukilo kolanga. Mais mutu na domaine na e, mutu na spécialité na e. Yo zali chirurgien, ba ke okuto ba no sala intervention chirurgicale, il y a ba mama ya o baza na problème de gynécologie. Et simbate yo mutu amiso yo moto o za maçon bakuta o bona bambele ya maçon o yo lobe ngo opérer moto miso oh o likamo nini yo moto oyo ozali esthéticienne ba surtout carbona ça l'opération ina bilo esthétique o ya bomisa moto nzoto o na nina ça intervention ba okanga yo donc ndenge ozali moto amtana na domaine naye moto mutata respecter domaine na moninga spécialité nzambe apesa. Yo moni Elia respecte Elisa ta ko respecter malbatata molimo na abandi kolandai ba comme na nini ba tout kuto ba yeba ki bambala ba prophète ba mpenza ma pesa révélation pour likambo zo sala mezaki ya bonzambe penza ndenge tozali bo makambo tozo sala ezaka biso ba penza ma pesa révélation te bana nzambe ya solo penza me pesa lobela bango baza ko yeba makambo ndezo ke bo mukili personne ne vit pour soi-même tozana mukilo biso to vit le pona baninga pe mutu na mutana mission na batu baza na foi na Yesu moko kako toyamba il faut tous na ba particularité moko na bonzambe tozana yango yango mo ba prophète ba oyebi lelo que papa na yo akomata likolo mutu na yo tala précision bazo ba akomata likolo mutu Élisée dans za likolo bana pe bazaki na nzambe ya solo ndenge baninga na biso batu na baza na nzambe ya solo ndenge moninga papa lelo na moni bana musu ba komi ko se tracasser oh papa zo benga pena ba pasteur bango ba pasteur. Il mon père pasteur, papa pasteur. Mais oui, je dois reconnaître les dons qui sont dans mes enfants spirituels. On a dans le moko. Je me suis dit, nous avons pour combo wana, pour mériter en gros. Puisque tout le temps à côté d'un père, à côté d'un mentor. Je dois enseigner tout le monde. Yo papa, yo frère qui est à l'église. Yo frère qui est au tambo na mokili. Yo ndiko zo ko sala makam. Non zo zo ba révélation zo bimsango komi ya yo. O pesa na batu na mokili. Tata na mulimu na ozana na tango. O za kolande partout na conseil main par main. O bozia ndenge zalta so Elias zo kelo ka kolia bango ba ali ensemble. Ce que Elias a de la bakola ta on va a kotika. Ce que Elias a de la akotika tata ne pe bongote. Puis va dire lokomoko. Ya moni Lela lobby na a moni ke ba comme ko pousse en Élysée mo muta vision et puis que to ba do pousse ay mo na 5 de réunion sur lingi
ya lobi na sengi aboyi na biloko mokili po biloko mokili oyo bato bakokanisa biloko mokili oyo ntango tozopimela yango bato ntango tozosala yango nini nde kosala bato eloko eza eloko te eza biloko ya pamba biloko mokili ekotikela koleka bato bazokufa bakende baserke ya mike batiki bandako banini bavila osomona moto akende na clé de contact tema nalinga limousine nanga na okeka na clé de contact ti mokolo na tia mabele zero nyonso ekotika kutu kote clé de contact ekotika bato babunda bitumba ye kuta oyeba lisusu te bamisusu kutu ndenge ake Allemagne directeur ya cabinet ake Allemagne ake okunda ye bamutu mpe amoni ete keli kokufa yomba na penyele vous ne serez jamais atteint. Amen. Vous ne serez jamais atteint à cause de la gloire en Zambé, à cause de la principe de Bozolanda la Moki. Nazo senga na bino lelo otunda mentor na ya zana. Yona mentor dans la relation ni. Dim na opesa ke pa ya nan. Et pas ya paix. Ndi yongo moni miracle elandaki mwana mobali oyo na komona Élysée. Babi soko moni ngata on aza ko kende donc papa nga loba. Eloko senga zali passe. Mais ce que moni ngai po yo pe misu ne plus faut tika lokola ya ngai c'est que kozelo ko ngai na ya ndenge sengi double na yo frère il faut bozwa et pas ko la no biso za na double tozolo ba na monde bino bokoloba partout kozala ato terminer nzela bozolo ba pona lokumbu na kolo Yesu biso to lobi ya mona komo na Yesu pourquoi tozana rapport malamu na impère mon colonini yo kozala problème na ndako ozana problème na musala ozana problème na libala na mboko ozali ozana problème na okoloba père mon père Charles d'Israël obela père en mon colonini obela ndenge ni père en obenga na loya ibala origine na oyo kuta na ende papa nde mutu abotaki mwana te oyo ayebi mwana esika abuti abandeli oyo tokuta na ayebi ndambo po eza relation bosali tokuta na mutu amutaza na origine na et c'est nga na évité papa mankoni nde mutabota ngai et ça évité papa sami nde mutabota ye a évité que maya sito origine na ye toza ba maître belé ba ko former biso mais nous avons qu'un seul père ndenge omoni ba disciple à Jésus ba tikala ki na père moko même Jésus tant bana papa molimo ne akufaki Jean-Baptiste ba yeko senga ye ba disciple ko senga ba ko mabana aboyi tata ba nga zata yebinde bilbo bana makambo te aboya ki ba disciple na ye mais a formé oya ye abani na bango ndo moni nga zana ba lesi sa na zana bana nyonso tozo bunda na bango tozo ki ne pas papa pour muto ko wela tango ko kweya muto ko kosa makambo ya monzambe ko luka n'importe quel muto benga père tala roi Israël na de roi 13 esika totangi yepe lisusu passage wana mi balbo tala na mosali na nzambe na mokonzi muto mutazana tatani ya mulimo mukonzi Israël mukonzi na mbongo richesse biloko nyonso mais azaki na papa ne lelo ki papa na mulima zobela akeko tala ye tama kuti Élysée na état ya malade po bino kanti musala nzamba tata na eloko te musala nzamba tata na nini te musala nzamba tata komi esiko ozali te musala nzamba tata azali soki munene to mulai ndenge ozali te to pembe to mwini ndenge ozali te nde aza na se non tata azaka tata tikila tata tango po yo po kokoma tata batikilo mpe tango na tango na ozala tata na mukilo moto azali papa lobe kokoma papa oyo pe kaka boy et c'est l'inférieur qui est béni par le supérieur c'est le près 7 donc ils alla mayele na vie kola taila nzam mais yeba nano ko benga papa et on moni roi Israël magé roi mais azo kende pas ya papa na Élysée oyo azakane tango nyonso abi mon père même slogan que Élysée mon père chat d'Israël et ça cavale il calme ba que batata na bango muli bana makalo ya moto baza batandeke mosusu yango moni na tango ngai lokola za likalo ya bandeko mosusu na yebisi bango de événement ya mokili ndenge ezali c'est que yango moni mikolo na zo biso makambo na etali biso te biso to ko continuer pe personne ne sera atteint. Amen. Et puis j'assume na bandimde bozo na biskan so ba ndeko bo continue à raison na biso o bo s'abonner pas na biso bo za na même promesse na biso bon nous ba ko soutenir biso en distance dans makambo na musala pe continue à ta matériel pour tout ça la musala au malam ko soutenir ba non nazo travailler na ba équipe ya les soldats ya nini reportage nzambe akokamu sabino puisque nadali kalo ya moto na tango oyo biso na bintu ko zalo moko beaucoup de double onction double portion double esprit bénédiction dans domaine nyos puisque tant obela mon père nous avons alliance na livre appelé souvenir de l'Éternel atali misala nayo apamboli alandi pourtant nous avons Élysée bengaki
Alléluia, bandeko na ngai. Elisa ben mon père, même nzambe na likolo va fungoli nzela po amona tata ndenga zo matapo ayeba ki relation ni bazana yango. Yango mon Elisa atikaki béni à ce miracle 2 fois au papier Elisa sala. Yo peut-être ozo sunga biso na cha parcelle partout bisiko ozali. Na situation tozoloba na sepe na papier kabweni et alanda na pe asunga biso. Lelo andimi ko pesa mbongo na déjà achat azo komama un message azo zela. Merci Nzamba pour le seul à soutenir biso à une décision. Nzamba ko pesa au double pas pour la mina domaine na biloko na matériel na nyonso. Docteur Okate sikozali na bolingo za ko like ça. Butu mo na tango passe na nyonso. Nzamba ko kansa libota pe bakita na yo. Donc ndenge ovandi wana moko na bino misala na ye ko sala nini e ko landa e na mapamboli na bozi. Pourquoi? On dit que mon père char d'Israël et sa cavalerie. Yango moni mwana mobali oyo na komu na batime. Na komu ko gena ko sukisa. Azalaki vraiment na kati na pasi. Ndeko na viso zangi misu tuna bato bazana pour misu na pasi. Na hotel nesika bato bazana pour misu. Lobi na to luga moi lo soma biloko epai na bango kotika bango. Na zaki tina cité de l'espoir lobi. J'ai passé 7 heures du temps depuis 8 heures jusqu'à 21 heures na cité de l'espoir lobi. Biso bilo na biso to like sa télévision te po o pesi liboko mo na muso e baté bino mo ibi misana na biso mais bato bazana pouvoir miso boka nzala l'air confinement confinement quand on a ndako ke ne pas été mais bango bazana déjà na point ba kenda ke pas été pour miso ezalité en même temps bazo ka sa onke bato pe ba komi na ndako bazo ka ba buria bato bazo ke na o ba kete ba bimite o ba bito za na ndako ba kanga bango ba kanga mi 2 fois ba oli ande ba osa ndenge ni même ba miso ba biso za papa na maman molim par adoption babeli papa kitina mutuka na mwa loso na biloko ba sepela kilobi pour babi situation na biso totika il faut ba traverser il faut to bima ba situation ya moni bâtiment yo ki sango ke ma kele les pour le capot Jésus a traverser ville pour Jésus ko lingata uti na Kafarnaum ati na Kafarnaum non abada ko traverser de village en village a uti mboko akati ya keyo a uti mboko akati ya ke ndenge pe ba vie na bine kozala outi na mboko okena peyo ozali mikanda okena peyo kozwa mikanda ozalaki na mbongo te na peyo ozalaki libala na peyo te peyo ozalaki na province na nini okozwa boko tambola partout pe boko réussir partout na komona biso na bana na bakoko na biso eza na ba faire eza na ba activité outi na activité okena muso oko réussir outi na domaine okena oko réussir boko tambola de village en village. Puisque tout ça, bateau est l'eau côté de la biso égalité, et l'eau côté de la biso égalité, et puis tout ça, bateau, tout ça, traverser ma cam, tout l'équinao, et puis ça, tout commis, tout progresser. Bateau la biso musika, voilà, interne. Azaki na nchasa de la commune en boka. Azaki na boka, de la commune en nino. Azaki na commune en boka. Yomo bateau Guatemala, baola na papa, ngana bota mana bandundu, na kikwit. Mais là, dans la Guatemala. Avant de azota la ola na matiabi. À traverser, mais ce qui a confinement ici, ok, Panama. C'est comme ça. Il faut tout traverser token. Nous avons kosunga bino boko tambola partout pour l'évangile, pour la production, pour la faire, pour l'activité, pour la cambébélé. Pour vous avez double onction, vous avez père beaucoup bella, mon père. N'enga obéla Jésus, rabouni maître. Bilbo zobenga, mon père, char d'Israël. N'e grâce na nzambe kolanda biso. Yango frère sœur bâtiment boyaki atika na situation za nango alors que Jésus a traversé ville alors makele na zo kezali nini il faut tout noyer ba situation za na ki situation corona corona ezali nini ils malade mo bobe ça va nzamba za lokum ozuka information mais tali yo te po yo zali condamné na réussite yo zali condamné na bénédiction yo za condamné na longue vie yo za condamné na richesse. Vous êtes condamné à l'avantage, vous êtes condamné à la merveille, vous êtes condamné à la faveur. Vous êtes monté à domaine et à l'icolo. P.O. et à l'élo, passe à l'élo, et l'objet c'est le côté. Pour Israël, avant de faire ça, mais les bacats, ça va comprendre que tu traverses, va progresser une ligne, va progresser une place, va orma, va progresser une entrée, va quitter une cana. Biso pe to ko traverser makambo ba difficulté oyo to même net to so bati novembre mbulo pe ko kangamate ko leka to ko traverser 2020 to continue 2021 to tellement réalité 2021 pour 2021 ba biso ba riche ba biso ba patron ba biso ba activité na casse ba biso ba voyage moko il y a bénédiction
bamusu bazwa bana bamusu bazwa mbongo bamusu bazwa misala donc nzambe et puis azobandela kaka nde tozo traverser ya na ba semaine na ba mois na ba jour et dépend na foi na pour mukolo oyo bâtiment yo que Jésus azoleka et ça dira qui année prochain et ça dira que coronavirus est ici là et ça dira Covid-19 ya mboka wana Jéricho ça kaka na foi na ya mukolo wana à tous les amis Jésus babi Jésus de Nazareth na yoka kuma mwa mbali yango mais na monete mais occasion oyo na korate yango te yango baneka obela Jésus Christ de Nazareth et pitié de moi fils de David moi na David a yokeli ma et tant Jésus a tourné les alina pour Jésus na posa tourner miso na ngamo na ce que quelqu'un mungongo na tourner miso fait beau sembler la prière na pesi une semaine il y a une heure du temps pour ça yango mingongo na biso na période oyo ko négliger te nzambe akoyoka pour faire traverser yo okene na ngambo mosusu leur cas makambo zo kene yo mona clair o ba mona clair zalade na kimia malade wana ko longwa situation wana ya pasi wana ko longwa no pita ndengo vandi wana okobima obima telo kwa botika telo kwa batu musu azotika na ba mort yo ko bima mobimba na prison ko bima na produisa ki batu musu na bibino boko bima kaskata na tenda prison mais miracle sami ne mona nsema se batu ne ba bimi batu nyonso ba bimbondi baki ke ko salema nzambe alobaka makambo naye donc moto mtuso comme na date no miracle mo ko salema pour bato dans la pavillon bazotuna ba bruit nini o prison pour être problème même mona nsema ça sali dégâts bazoke moto courage azaki na courage na foi abendani to kutu ba msuba lekani na mokoso na moscope ça to pesi bango bilamba na ndako balati bakimbake bangaba ndenge nzambe asala miracle naye donc na kana yo pe nzambe ko bima ko sala bikamwa yo landaka mentor bela père spirituel na nzambe ya père spirituel na yo nzambe akokamwisa yo zala un atata na molimo nzambe akolakisa bolingo na ye nzambe akobongisa banzela na ye nzambe akochanger situation ya vie na yo nzambe akoglorifier kombo na ye na bomoi na yo yango moni batime ntango akuta na Jésus aye mpenza yesu bato bazopekisa ye écoute ya banika kobelela nde kobelela ata bato bazopekisa prière te oboy te tolobi tokanga na butu te totia bato makelele mais ezalaka na moto no ya prière ezalaka na bolingo no akosalela nzambe même na ndako nde bovanda bokosala na bino prière na sia monoko na ndako nzambe akoyoka bino partout bozali nzambe akokangama na bino akosala kobungisa kondima na yo te kozala te susi vi na ngai kozala ndenge na kosala ndenge eloko te nzambe akosepela na bino eloko il faut yeba nzambe aza na posa mongongo na yo mpo mokolo wana mpe papa na biso roi ya Israël babi na ebeta ata 3-4 fois ye abeti na kaka 3 fois azwi victoire kaka ya 3 fois donc il faut ozala na foi ya makambo ya minene mpe ya mikolo nyonso ya makambo ebele yango moni ezodépendre sikoyo na foi na yo sikoyo yebisanga foi na yo sikoyo ezali eloko nini batime foi na ye abelelaki azwaki lobiko Élisée mpe abelelaki mon père azwaki assistance ya nzambe batime abeleli azwaki assistance ya nzambe Élisée nini papa roi Israël mpe abeleli mon père azwaki assistance ya nzambe sikoyo yo mpe belela nzambe na yo zala na temps zwa temps belela nzambe na yo okozwa assistance na ye nzambe akolektion na ngambo mosusu ya moni batime alekaki na ngambo mosusu alonga na esika asengaka akomi na ngambo mosusu mpe atraverse batime atikalaka beni mpe histoire mobima mokili mobima tozoloba lisolo ya kondima na ye mokolo oyo ekoya na mikolo ekoya kuna ngai paster eza mpona kotémoigne histoire ya kondima na yo naza sur na yo mpe na ndimaka yo yo ndeko penele mpe penele ozolanda ngai nzambe akokamwisa yo tozali bato oyo eloko moko ekotelemela biso te eloko moko mpe ekosala nini ekostope bomoi na biso te mais tozali bato oyo tozotraverse baévénement tozotraverse bacirconstance mpe eloko moko te ekosala te biso tozanga moyen toprogresse ntina esikoyo nzambe abongisi yango nalingi nasala prière mpo na bana na nzambe bazwa double esprit mpe baoyo bazokende mosika otraverse oleki bamakambo nyonso na santé na makambo nyonso ozomona neti ekomi kilo okotraverse yango ti okoprogresse mosika lipamboli na ekotikala éternel mpe bato bakoya na nsima na mokili bakokumisa nzambe bakotémoigne nkombo na tia maboko nde esika ozali olanda ngai nkolo yesu kristo mozalisi na likolo na se natomboli maboko epai na yo esika ovandi na kiti no ya bokonzi
tala miso na yo na bandeko nyonso na baboni oyo baza kosajute na bafrère sœur bana ya peniel ya basi mpe ya mibali bamama mpe bapapa bilenge basi efo de peine nyonso natalisi yo bolingo na nzambe na moto aza kotia bamega na ye oyo baza kolanda libanda ya mboka mobimba ya Congo partout dans le monde mpe bo bazali kosajute na foi ezala bandeko musulman baza kolanda ngai déjà ezala bafrère basœur ezala bamama bapapa bandeko bazo partager bavideo oyo esika oyo ozali sikoyo pouvoir ya multiplication ya grâce elanda yo na bana na mbuma libumu mpe ya mokongo na yo na kombo na Yesu Kristo bozala bato oyo bokovivre bénédiction matérielle financière mpe spirituelle na domaine nyonso na kombo na Yesu mbongo wolo ekopete valeur na miso na bino ekozala na se ya makolo na bino eloko koleka motunu ekozala te misala na bino ekende liboso eloko nyonso ozali kozanga zwa yango na ngonga oyo na kombo na Yesu soki mbongo soki libala soki mosala soki bana soki bozwi soki baaktivité soki kotambola na mokili soki kozwa facilité na domaine nini ekomela yo sikoyo na kombo na Yesu kende mosika okotraverse bevenema bafrontière bisika nyonso oyo batiaki na bandoki balo établi oyo nyonso bato ya mokili basalaki comme molimo freinage blocage oyo na domaine na démantele na détruire mpe na chasser bato wana na lomoli bango na direction na yo na kombo na Yesu Kristo na proclamer vie na proclamer élévation na proclamer réussite na proclamer victoire na domaine nyonso bokende liboso bozala kombo monene bozala ba intouchable ba invisible pe bo réussir partout makolo na bino ekotambola okotelema liboso na moto kodomine okotelema liboso na likambo kozwa yango eloko nyonso kosala okomata okokende liboso ti otraverse oprogresse bokoprogresse na bavictoire bokoprogresse na excellence bokoaccéder na trône de la grâce mpe bokokoma bato oyo Yesu akorekeyi bino na kimia mpe akosopela bino mapamboli na ye kondima na bino esala mpe mon père, char d'Israël et sa cavalerie. Bon mon a clair, bon so ba vision qui toque. Pe bon mon a lobi na bino bino moko, boy bani nzambe abongisi. Mutu no so botami na mwasi. Oya koluka mutu na yo, mutu ya mwana na yo. Toko beisa misala na yo, akozala néanti. Na kombo na Yesu Kristo. Na sengi bongo, na ngoya makila matalo ma Yesu, na lisunga mulimo santu, ndeto lobi, merci Seigneur Jésus Christ. Merci Seigneur. Connaissez pas moi.